Hola, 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 bandeko ya réflexion, mbote mingi. Eza ya ngai bino ndeko Linda Ndemba Shadon. Naza awa mpona lisusu na contribuer na quelque chose oyo nauti koyoka. Eza malamu, mais eza pasi, eza pasi na koyoka. Mfumu Nsaku, matondo Mfumu Nsaku, nde tolobaka kaka. Yawe yayebana kopambola bino esika bozali, e nyonso etambola malamu. Topesi bino kaka matondo, bambote ya trop. Voilà, Mfumu Nsaku, en tout cas makambo oyo toloba eza esalama, tomona yango. Ngai personnellement namona yango na famille. Oncle na biso ayebaki na kosala mabe ya ndenge wana, na kosimba kutu ye, kutu asimbaki mama oyo ya ye moko, mama oyo aboti ye. Ezali babenga yango lisuma, lisumu, malédiction etu ya mabe. Kosimba parent, mpona biso baye oyo na bandeko mosusu batanga makomi, batanga Bibilia, Bibilia ezokopekisa eloko wana. Kutu elobi bana boyebana kopesa, boyebana kohonorer baparent na bino mpo bowumela na mokili, mpe bokowumela kaka kowumela te, mais na bénédiction, na lipamboli. Do ezali malamu mingi koyeba kopesa longonia epai ya baparent, papa mpe mama. Alors, mpona motuna ya ndeko na biso Mfumu Tsako, alobi so okuti parent na yo moko, moto oyo obala, asimbi ye na nzoto, antuka ekozala mpasi, ekozala mpasi makasi moralement, ekozala mpasi physiquement, moto akoki koperdre. Eza malamu mingi te, ezala na mpasi makasi. Mais naloba eloko moko boye, nayebi ke bato nyonso bapesa même réponse ya malamu. Ngai nakende na mwa kote mosusu. Nalobaka ntango nyonso na bandeko mwa mingi tosolola na bango, oyo nyonso tosala na mabele efutama na mabele. Omata, okita, nyonso okosala mabele efutama nango na mabele. Alors, ela ndeko moko, mpona bandeko batanga Bibilia, lisolo moko eza na Bibilia. Ndeko moko nkombo na ye Jacob. Jacob azalaki moto ya lokuta. Sorry, according to the Bible, Jacob azalaki moto ya lokuta ya osakana te. Abotami na lokuta na ye, abandi ovivre vie na ye na lokuta. Akosi yaya na ye Ezau, abi: "Ezau, tema yo oza na nzala, olingi olia kaka, mais ngai napesa biloko ya kolia oyo ngai nalambaki, mais nga faut nakóma yaya, yo okóma petit frère." Ah, Ezau andimi mpo alala nzala. Mokolo mosusu, Yakobo na mama na ye basali plan, bakosi susu papa na bango, bakosi Isaac ke ndenge eza wana, ngai nde naza Ezau, pambola nga. Papa mpe akosami, apamboli ye. Ntango Ezau ayaki, akokaki pasi, alela ya makasi. Jacob akimaki. Na répéter, oyo esalama na se efutama na se. Jacob akenda kofanda na mboka na. Akendaki, amoni mwasi kitoko, alingi abala mwasi wana. Bayebisi ye: "Esala mwa mosala mwa ka 7 ans, après obala mwasi na yo, problème eza nango te." Après avoir kotravailler 7 ans, jour ya libala, asutuka boye, batieli ye motu mosusu. Jacob asilikaki makasi, abandi ofuta elongo wana te. Jacob amoni abona tondi, faut nakende na mboka na ngai, natika yo noko, nazwi basi na ngai na bana na ngai, nakende na ngai. Azokende boye, moto alokuta mosusu na famille, mwasi na ye moko, ayibi banzambe nzambe ya papa na ye. Vie ya Jacob ekomi ya mabe, eyokende bien te. Esuki wana te, babandi olukele baproblème. Jacob amemi libota ne quelque part na mboka moko boye. Na mboka wana, bana ne basali dégâts osakana te, babomi presque bato nyonso ya mboka. Jacob abolukela baproblème mpona nisi na nuni bosabo. Pourquoi Jacob akomoka bapasi? Oyo ya suka ebetaki ye mpe na motu. Bana ne bayokani, babi: "Non, non, non, père azosakana, azosakana, to osali mwa eloko moko boye." Tellement yalinga Joseph trop, tokosa ye ke Joseph akufi. Bayi na elamba: "Jacob, est ce que elamba oyebi yango?" "Ah, elamba, oui, nayebi yango, ya mwana na ngai Joseph." "We, mwana yo, bon, ndomona eza ndambo ndambo boye. Nyama moko ya mabe ayaki, apanzi mwana na yo, aleye. Donc toza kuna nzoto te, ka elamba ya pamba tozona yango." Jacob abandi olela na niveau mosakana te. Ye alelisa yaya na ye na niveau moko osakana te. Tour na ye mpe ekoki nango, balelisi ye na bana na ye moko. Oyo esalaka na mabele efutama na wana mabele. Avant tobeta lisolo ya lola, tobeta lisolo ya lifelo, mabele ekoyanola yo. Balobi nature efutaka, nature. Alors mpona bandeko oyo basalaka bongo, basenga bolimbisi mpe batika. Bao nano basali te, bazoplanifie basala yango, batika, eomemela bango lipamboli te. Ozosala lelo na mama na yo, na papa na yo, ozosala lelo na mama moninga, na papa moninga, na parent, ndeko na nga ya mwasi to ya mobali, ndimelanga, na portugais tolobaka: "Cá se faz, cá se paga. Um dia vais pagar." Esalamaka na mabele, efutamaka na mabele. Mokolo ezali, okofuta. Alors ndeko na ngai Mfumu Tsaku, batondo lisusu, nasepeli ya bapambola yo. Mais tosunga bandeko, tosala yango te, tosala yango te, po oyebi te moma wana nini. Nakoloba siko so na esalameli nga na okende boye, mais jour wana omona nake mabe koleka. Donc tolobaka te, tolobaka boye: Yawe kaka batela esalama te, poso esalami ekozala mabe. Ya pambola bino, natondi Nkolo. Ale bana réflexion, mbote ebele, bye bye.